Tala etangam na ye yo popota ngai odile benga kisinzo kuna ye boyaka na poto naza motema mabe koleka na ye. Ngai mutu nazo servi bolingo na bango na Raissa Vambili ya journaliste na ntango na nga azoya epa na nga a na matete epa wana okutela omoni na terrain Tshobo, avenue ya Banunu, chaque ntongo bata mutu oyo wa vampire azwa ta monene wa filme oyo na lisusu balunano te eza te bato bakanisa lokwa katia bunana ebi wamana gela tipi nabi ye te kokisi lelo oye mpe ake kotanga komonaka moninga nongaka nzoka deja ye moko Nzambe asali nga na yo. Nzoka contredira Nzambe, toza problème na ye ndeni. Bongo kombo ntango na bakombo bato na kati. Nalobi no boye, nalobi boye, yo wana explique yo yako porte mpe ya na nzoto aporte mutu plainte, plainte ya liboso mpo ngai yo Nzambe asali yo mwasi, yo okomi mobali, omibengi mpe kombo vie nzoka omoni lesbienne po Nzambe asalaki yo mwasi, okonteli Nzambe oyo asali yo, okomi mobali. So bongo ngai moto ya mokili mpo boyanga wana raison aboyanga. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public, Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public. Yeah. Ndeko na ga naza koya biso, ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na gako telema tokende parce que lelo ndeko eza nde fin, parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien, ndeko koma. Avis du public, Didier Masuki. Avis du public, chez Didier Masuki. Avis du public, Didier Masuki. Avis du public. Salut chers internautes, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre de partout. C'est toujours votre servante parmi le monde de la capucine, de la presse, Madame Abouti, à la fille d'Orange, à la presse. Merci à tout le monde. Bandeko, confiance, bandeko, vous commenter, vous liker, vous partager. Émission ya bino eza déjà wana. Vraiment, bobenga, botala yango, bopartager. Et si c'est pour la première fois tomber la vidéo na biso, kobosana te, os'abonner, appuyer na cloche de notification, otindeli mpe moninga, ekosala biso plaisir. Bos'abonner massivement na chaîne na bino oyo bolingaka mingi, Avis du peuple. Bos'abonner, bopartager, boliker, bocommenter. Bacommentaire na bino eza moko ya basoutien oyo bozoporte epa na biso. Merci à notre papa, papa Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe, moto atika bato ya mandefu ya pembe na défaut. Merci à Etienne, merci à Simon Bidi, merci à toi, bambote na yango wana. Merci à le célèbre colonel Freddy Lumbwenadio, Freddy Lumbwenadio, le célèbre ya yo yango wana, célèbre colonel Freddy Lumbwenadio ya yo yango wana. Merci à ma Manzela, Manzela Cosmétique, avec le temps tokokanga yango nyonso, tobanda osala yango propre nde bolingaka. Vraiment esa plaisir. Toza na Papi le Prince na ye nde tokopartage émission na biso ya lelo. Plus baquestion ekozala yanga, baréponse ekozala ya ye. Bino moko bomoni Werrason ndenge ya confirme départ ya Papi le Prince. Tomoni mpe ndeko na ye oyo aza Masha Momeno makila monoko na ye, puis Roger mwana mboka oyo nyonso alobi na baémission, bomoni ndenge eleki. Mais avec Papi le Prince nde akomeka mpe koexpliquer biso, parce que ye nde azalaka na ye, ye nde ayebi ye bien, ayebi eloko nini kosala Papi le Prince, puis Roger akóma na niveau wana. Et puis tomonaki nani, Kisi Njora, ndenge azotake Papi le Prince. Tomoni video moko euti kolekaleka susu, toyebi te baowela nini. Tomonaki susu ndeko na biso Roger Ngandu ndenge alekaki koloba ke Werrason aza na plan contre JB Mpiana, tandis que toyebi ke wana baa bafamille moko oyo bauta depuis banyokama, bamata batransport, bafuta transport te, bakima. akima. Eza famille moko, donc kokabola yango eza mpasi, mais tomoni motu moko aye azolinga kabola yango. Toluki petit prince, Papi le Prince, tomeka mpe kosolola na ye. Toza na ye déjà na plateau na biso. Bonjour mwana mboka Papi le Prince. Ouais, bonjour grand mère. Bonne santé? Ouais, par la grâce de Dieu, c'est bon. Ouais, par la grâce de Dieu. Namoni deja basourire oyo ezolakisa déjà makambo ebele ya komona. Werrason nanu aconfirme départ na yo ya Paris. Nayebi te, Paris eza ya koningana, bango tu bazolela Papi le Prince aya. Werrason aprofite annonce yango ouvertement. Papi le Prince, tour oyo ye mpe azokende, nayebi te esalaki yo ndenge nini koyoka nouvelle wana? En tout cas, avant tout, na banda na remercier d'abord bien boss Werrason, le roi de la forêt. Motema mama Sideji Mampata, mama botama na baidika ba américaine. Nayebisi yo. Yo na kafia so na vandi bona ta bino quartier mpenza américain azobenga ngai. Kaka américain azobenga ngai. O Papi le Prince, koma bana bino depuis bayele États-Unis bazodistingue, mais biso bana baodistingue. Vraiment. Problème na ngai te. Boluka Fai Patrice, mpona Fai Makanda. Nayebisi Oluki ya yo. Jonas Mbese. Bosola bango. Et puis botuna bato tu batanga na Werrason. Ntango bazosilisa na pasi, bayebi soki Werrason adistinga. Azwa badistingation nyonso ta bambele yango kaka bana. So napekisa exaucé kolakisa bana Macron na classe te, kolakisa bana Sarkozy te. Oyo ozalaka likolo na bango. Bana motema malamu, mama na bango, mama Sylvie, mama pasteur, papa leki ye moko kuna pasteur. En tout cas, na soki mpe nzono auti koconfirme, parce que Confirme yango. Wana ezali vi ayebi kie ngai, nga mpe nayebi ki le ventoni to wana baaccord tosinya biso mibale. Oyo bato bamonaki, Papi aza toujours fidèle devant le roi de la forêt. Le roi de la forêt vaincu a comprendre que fallait petio nakende yango depuis kala, ozo comprendre. Mais ntango ekomi, ezalaka ta ya Nzambe. Ye wazoka alobaki Nzambe soki apesi provision, apesaka na peti, tokowelisa te, ozo comprendre. Bakokenzo mpe lelo osepesenga na poto zwa mokanda te na moto ake lelo eyina nazwi mokanda ya longa examen d'état, moto amayele azwi te, moto boyebaki azali so Ozwi. Donc c'est-à-dire que ta na nga ntango ekomi ke fona kende mikili, maintenant okende servir boulot oyo le roi d'Afrique abenga, parce que yango mona bi ekomi deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps. Ya liboso bomona ya grand ezalaki première mi-temps, ezali de la motu moko abombi droite, abomi gauche. Wana Papi atikali, bato ebele baloba. Papi et puis nga atikali, nazalaki ateki réclame monoko. Na bato tout, et puis baye kokomela ntina na otala ba Facebook, bazokomela Wapi biso Papi le ba 12 po biso bato ba 12. Ba 12 po babwaki biso na 12. Natali batie biso na bapetite sere nanga oyo Sara badanseuse Batie na 12. Na guitariste ya biso babengaka ya mokolo ya bapesi biso bakombo nyonso ya bayeba te. Makolo kilo. Moto amatama likolo na mayele awa mpe biso na otala aye bon, maître Ninja Sikatenda. Donc totika bango wana, totala so mokili mpe koloba. Maître Ninja Sikatenda, donc Tapichu Busuni, CG Junior Katekata, totala nao. Et puis baye kocomprendre ke nga naza na succès à mort. Donc 20 ans so atambo na journée, soki basoli na personne wuti batuni nga. Oh. Tala. Bango nyonso batunaka Papi le Prince, Papi le Prince. Omona melake so nanga animateur lokwa bikinto akendaki asali événement bisika oyo mpe so nazalaki musicien ndenge toto atembe, l'homme de kata, toujours l'erreur, l'homme qui se rise à son ordi, le métier milliardaire livre servi musicien président héritier. So nazalaki musicien, nasali événement natema na porte parole Papi avandi, mais bato bakosepela. Papi akokende, Papi azonga, aoya tovanda. Tosola yango. Tosola. Papi le Prince, okokima te, tozomona baretombées. Werrason na ndimi na ye risque amema yo kaka parce que mokili elobi trop. Toyebi te okopesa Werrason nini na suka nango. Mais natanga na Bible, Jésus ayebisa Satan. Résultat. Jésus ayebisa Satan: arrière toi Satan, les pensées ne sont pas les pensées de Dieu, plutôt que de l'homme. Donc makanisi eza Nzambe te. Ok, Papi le Prince, toza libanda, bocomprendre ye, tomatisa boye mpona mwa makelele. Donc ça va bien. Bomwana ka nde tovandaki wana, motu tu na maison mère, soki tobengi président don alisiko, tobengi ya Wili Pensem, tobengi mama Claudine Kino, tobengi bagi Malela, basele Mfumu de Paris, bashiki tubango baalema bana oraisonne so ebinaka ke ya okima. Ya solo. Baaraisonne so emishika ke okima. Na tokamwa boye. Bake bazongi. Tokamwa moto akima, Parfait d'hiver oyo mwamona pena sango. Parfait d'hiver na minso akimi. Akima, donc moto oyo akimi Parfait d'hiver. Kutu mo bato batia ine. Bakima, bazongi. Oyo bazala na mona sérieux. Et puis soki otali na poste ne azala na divertisseur te. Ye moto alongwa mabwa nyonso ya Lacoste. Donc azala ata na divertisseur te. Bongo okaniseli ata mabe te. Nzoka ndoki nde ye wana. Mais oyo bokaniseli mabe azongi. Ozomona? Donc c'est-à-dire makanisi ya bato eza ya Nzambe te. C'est-à-dire papi oyo est-ce que eza verbe de supposition? Akokima te. Est-ce que wana moni nga na vie na nga to na mwana mobali nga mutetela leki archevêque Bem Lobobo, leki honorable Timothée Tshimanga, leki Akimi ya na Matinda, ntango ba parents bafutaki mbongo nakende na classe, natika kovivre na vie est-ce que te mose moto atielo main mais ebebisi phrase, c'est-à-dire est-ce que wana eza biloko tosuppose? Est-ce que nga papi nakoki kozala vie ya est-ce que te? Nauti avec fierté ya minute oyo naobenga Yaouli Museni, naobenga représentant valeur ba panneau solaire ya Congo, MDD Business Fiso Itu, naobenga Nike Kuba Mofinuko Ayolo, naobenga Didier Nzau Ero mokonzi ya ba changeur non nyonso, puis naobenga Bruno Bibika mbongo propre, naobenga mpe na moto aliaka dola elala te ya toza bota na kati ya 155 na fierté. Nakei na ekole ya bana, bana batanga na Lieo na Lemba na nsima Kin Marché. Mbe Mosheni wana premier de la classe, leki na ye principal troisième. Donc c'est-à-dire na fierté obimisa mbongo bakende classe. Donc oza responsable. Donc bato bakokanisela nga te. Bozela nakende po botuna akoya ube akoya te. Bakotiela est-ce te na age na nga sikoyo? Soki natali banimero ya bana nga, ale eleki na mbongo bamema na poto kolia na bango, poto ekomi ya ba 3000, 4000. So bana na nga oboyi nasala wana, c'est mon travail. Nayoki wapi? Na maison mère na travail wapi? Soki moto totie mpe na réalité, soki toke boye, mboka nde ekomi ya ba 5 ans, ya ba 4 ans, bavisa. Mama Catherine ayebi su makambo ezali te, po bato bayebi te, bayeba te bana ndenge nini. Ah, papa Fatia ayebisa biso passeport eza combien? 99 dollars, 99 dollars. Mais yo okende na 99 dollars na opesa passeport, okende kaka badesa mpo bapesi na 2 jours. Il faut olandaka mu mutu procédure na yo moko ekosimba te. Mais ah, biso bino officiellement combien? 99 dollars. Mais mpo moto azwa passeport, po abanda na 150, 270, 250. Donc c'est-à-dire quoi? Nde navandi boye, soki natie dépense ya vie ya bana na nga, zo comprendre, po to eza eloko epa na nga te. Mpo nga nde navandi boye, papi le prince, nakoyesa bato mosusu batya makeli na nde ya bapoto wana baa na niveau na nga mpe te. Zo comprendre, moi par jour, so eza moke, eza 30 dollars, parce que quand je réveille le matin, bana mibale omoni oyo nauti ozwa kuna, bakende na classe, fo bazala na 20 000. 20 000 wana tokosomba jus na bango, ticket na bango, na peut-être shawarma. Kolia na bango ya journée eza 10 dollars. Nga mpe papi na mwana mobali, bakobenga te, bakobenga ya epa Serge Bangala, nauti baninga nokama mabo, fo nasomba mpe eloko amela. Babengi nga peut-être yaka epa ya Serge Makila, yaka na 155. Soso natali dépense na nga journée, ça me fait au moins 40 dollars. Po bata poto, so bokei oyo toyokaka, tobwakaka bapiki, ozwi bakekuna balobeta biso bavérité. Zompane moto apoto babimisa 5 dollars, fo oloba to na vie na ye mpe baoki bamona te, bakimaka bato na te. Zompane na bandako batente, so badépendre asala moto apoto asango te, akanga po atindelo 100 dollars, omoni azojika na pe un mois na yo. Mobali wana chaque jour atindela, atika atindika kolia na ndako, beta wana moi esali combien? Donc naleki na mosika. Et puis balingo bavanda na vie, mwasi kotie zemi, yo moto olali ye, mais kuna bafuti, bafuta mundele, afutelo mwasi na zemi, obeli, bake bati yo ofele, bana bake otanga ofele. Mais biso nyonso toya paya, toya baniveau te. Naleki bango, omoni nde bavandaka na nde batya makele, naleki bango. C'est-à-dire bana oyo nakotikala mpe bana oyo naotala sikoyo, bapasi onga nazomona mpo na éducation na bango. Nga lelo papi le prince naza te, omwana akoma kuluna, nayebi condition kisasa epa te, nakimela nini? Bato oyo batya makele, naleki bango naoyo so sans exception. Oza kala nde ezali epoka Mobutu. Mwasi bo awuti poto bongo nde danger na quartier. Na lelo chemise olati ya lati yo kutu oleki na ngai. Tokokani. Ketch oyo oye nango outi nango ngai naza nango. Obeta lisoni. Complexe neti ya nini? Naza na bato bawuti poto ebele awa baye. Ozo comprendre? Baza ata responsable lokola nga te. Bakoma pe te, bakotika pe kokoma te. Manike azoga baameka nde biloko libanda botala. Ese nga na ndako na babeyanga. Mwasi nzela eza kaka mutu moko te na vie. Moi million sokanga ngo. Ya mutu moko te na vie akoporte gara kozwa munoko aloba contre nga. Mutu oyo baleka bino tu boyebi. Wana oyeba te oloba ya Sankara bete kau bino tu bomona. Na nde mama na biso aye kosala réconciliation bomona ngo. Nabeta Sankara po ye mutu boyebi ke aleki bato. Mami te ku mwana mwasi aloba na nga ndenge. Na respecte mpo na mwana mwasi po mama mutu abotika aza mwana mwasi. Nakokende sikoyo normal. Bato tu yo omonaka otya na mutu oyo bawutaka poto naleki bango na responsabilité. Ntango olobi bongo orappele biso mbala moko des éléments nayebi te bosuki ndeni na des éléments. C'est un tintin mondial aliboma. Ozofinga moninga barefoule ozonga su poto te. Nafingi ye te barefoule mpo bomoni mpe barefoule babeti ye na to ya refoulement pamba te babandi osala tonga. Blaise Elema Sankara de Kuta Blaise Elema kasi ya kala kaka ya susolo babwanga te so otali sikoyo ntango baboyi basaka mbele nsima ntango brigade abandi eliote bondombe nsima bana papi français de ngai donc le même généraux nde babwaka biso te nga basangisi nga na CG ya orchestre. Bango nde eyokani makasi, eyokana makasi. Te yo nde olandaki ya bango. Sikoyo ntango yo olandaki ya bango ye zela olandaki ya bango te aye ti. Te nalandaki ya bango nyonso. Nalobi boye aye ti abandi guerre na nga asala ata 3 jours te moi te azongi ndako aoloba lisusu nabeti ye ka debo ese kuna na moninga nosama nasala ye to ya koyebi biso oya lisusu te ese ye aza meme omoni toza maonese osa théâtre so natali alobi boye so nazwi monde nakiti na se nazwi conflit natomboli epeze te solo elema ti nzambe akoya okoma te famille eyebi ke ya na biso na poto peut-être baokanisa mais oyeli bango charge liboma po kuna nde wana ozwa bakisi ofele awa telema kisi ya cher aza te po ye azalaka na maison mère te aza na maison mère te elema mpe zela zela elema abeta bino moto azosali wenge Sankara maison mère ake potola vinsoni masana elema Sankara papa papa abimi elema amemi na BCBG soki elema akobeta akobeta masolo ya BCBG ya maison mère te. Ntango akomi kuna akimi papa chéri na poto epoque wana guerre eza ya mabe donc soki ofingi Wera nde bakobetola bata Wera ofingi papa chéri oleka nzela nini? La preuve alingi ngamona samba na papa chéri na 2002 na double zeli tosamba na grande instance oyo je suis le premier porte-parole oyo bafunda ye na leader ngai 2002 basambisa biso pa magistrat kenekeni te na affrontement bitumba na galela pe aye azwa bureau epoka bureau na biso na galela pe papa chéri azwa na frontière ya boyi bitumba ebanda première fois na moto ya liboso ya voiture babengi mm papa chéri epanzani na na bamaître na biso ya bambango na epoque wana sikoyo wenge epanza ekabo na basoda so comprendre kota papa chéri bakei na général général oyo ayaki atina ye bambila nani Raus epoque aza major bureau mpe kin bazin eza awa esika ekoma kin marché na ville biso tokei na général Kasongo mpe à son âme papa na biso Alain Kazadi major eloko oyo boyoka babenga mal à l'aise kono eza Remi bato ya Ventoni zongwana bayokanga na bamaître ya maison me babandi combat de 18 à 22 heures ngam nabundisa combat wana epoque wana elema avandaka na poto sanga avanda na poto papier epai moto abunda wana sikoyo tike na epai na biso mopa moto abunda place wana moso bosi epai ndofu moto azobunda mbonzo place wana vauti okufa epai ya papa chéri moto azobunda kisi njora na bamosaka na ba so na maison mère naza nga moko nayebi te soki comprendre mais nao travaille bato tu wana badada naobeta mwa badada so tu baya wuli pense motu ba président dom nani nabeta nabeta kafanda na mamu naobetu elema air wana oloba te siko ntango elema akimi na poto. Ndele bayo otala mwa atambola eza te bata jibe bakobete mpo kimi nde abenga matisa na esanga atia ye poids. Yaya nga nde eza boya boye boye nde sanga asolo na vinsomi bakota me maison mère po to abimi soki ba babeta bata maison basali ba protéger et puis ne pas kota na tika osala émission mwa wenge te bandaki koza basali nzembo wana sankara oyo grand pote oyo grand pote ya boye ya mavanti soki bangi basala bavideo na basala bango na sankara mais ntango sanga ye comprendre ke nga mpe naza mpona luka vie sanga abengi nga ya bauti kobengana ngai pa mwasi sankara dekuta Bongo oyebi te. Abombela yo te. Mbasa na ngai ngam nasala lelo sankara kutu omona akoma responsable avandi na ndako ngam nabenga moto abimisa mbongo bono bamalisa apesa ye mpo azwa garantie ya ndako nde akoma kovanda yango auti oleka te ayebisi bino topasani ba bon moment c'est mon meilleur ami tokokabwana te ngam nakomisa ye responsable boninga nde navanda na ndako batiaki nga biloko epa leader ndenge mpo ye akoma boye ngam nasala azalaki kaka ntango utaki mitezaki hotel te ngam nakomisa ye parent mpo avanda abimi kuna ngai na esi ezongaki ngai ngai aza mutu na obeta toza ne orchestre moko naloba yango mais atikala jamais koyebisa bino ke nakosi Sankara alobi nga nakozonga Kisasa naluka avenir avenir nabi Sankara yaka depuis Sankara ya Kisasa yo otala émission ni Blaise Elima olobela koyeba na Kisasa na poto Sankara ye kwa vie na ye nga na Sankara to tosangani tobandi vie na biso kitoko epoque Sankara koyo azwa nga na kepa bino ocomprendre mama wana sikoyo nga na longwe maison me tobebani na vie monibe na kepa bill Clinton Saka abengi nga saka aye kisasa ah papi na ya vraiment est ce que nga vraiment ndenge ah, kin nga bizonga ya vie eza moko oyo se retrouver mhm. abi nde bino bakanga kisasa nga ya kombo ese bunga wana 12 mois 12 ans saka ya kongo te na nga azongisa sanga ya kin mais papi toyokani na ye moni émission tout mm. soki nde émission ye émission mm. avant ya leke mpo azelanga faut tosala polémique mpo ete kombo asangisa ezonga wato obanda yango epa ken piana na nzondo mm. na ipene ken abandaka 9 h 10 heures hmm. donc saka so aye fo azelanga toleka nzela moko soki mpe nakomi mpo nazela ye po tofingana kasi mpo tofingana mpo bato esanga nde kuta tozonga po kombo wana esali ezonga c'est moi so Blaise Elema na epoque wana azalaki wapi? Blaise Elema atika na poto, Blaise Elema atekaka ba vie na ye mabe, awuti koleka mpe na tele ayebisa bino ke batuni yo osala 5 ans na prison mpo na nini? Obete na ndoto ya biloko mabe, mutu normal zela osali 5 ans na poto e osali 5 ans na prison sikoyo neti ngai nauti kosigne ba bulletin sikoyo soki naya na prison nakosigne bana nga ba bulletin mwasi nanga so abeli ngai nakomemi na hôpital donc c'est à dire bino bouti ozala na mois de la femme mhm. obima na mwasi ndenge saint valentin otambola na mwasi moto asali 5 ans c'est à dire aza nanu irresponsable. Donc soki ntango babimisi ye mbala moko azongi kini ya liboso ntango abimi akomi liboma botala ye bino tu liboma ya nzela deuxième azalaki liboma na nzela nakopesa image otyango awa mm, liboma napesa yango mm. liboma ya nzela ya poto liboma oyo avanda mpela so otali santel wa mpese babomi na lipapa ya boye eh. oyo nyasi kompani na nga papier prince un responsable kwanga après yango bayokane barefoule ya kisasa venco nazongisi ye po voyage bayaka na sango bazongisa ye akei kuna azongeli kaka koteka biloko ya mabe oyo tokotanga te bazongi atekaka ntango mundele akovalidese bayokanga ye akotisi bakala nde mundele so amoni so te soni akobeta po akomi so inutile nde babimisi babeti etonga barefoule donc nde aye boye basabote ye Vraiment. Au moins dans cette émission, maman aloba ayeba te koto alobi boye afinga boye aloba boye mamunoto ya boye nayebi yo te soya epa yeba nga na ideni nga wera moto ayebi nga mpo nasala epa wera mama sibi mampata moto ayebi nga yo nde oyebi nga yango oyo olukaka tosala émission ye mpenza nga nazala na relation na moto ya liboma eza na sati nga aza na besoin na relation na baya te oza moto bawuli mosheni so namona relation na liboma nga te na nga moko mpe nakoma yango aye Na yo moko okoma lokola ye tango tobeti lisolo wana tobeti mbala tobeta mama lisolo ya Kisindjora bozowela nini na Kisindjora? Nga nawela nini na Kisindjora? Bokoma otanga na bakombo ya bato na kati. D'abord Kisindjora nawela nde eloko te. Bakombo ya bato ekomi otanga. Nalobi na yo mama Nzambe asali biso apesi yo pema apesi nga na pema. Ozo comprendre? Voilà bo comprendre biso toa na libanda. Libanda kin kaka boye, Ah. faut comprendre biso mpenza moto. Te, poto mpe lingaka kini boye. Donc, Toza na na espèce ya pesa. liti te, po poto eleki biso tu na liti. Nayebisi Bala na yo, maison bomona tobeta. libanda boye, po bayeba ndenge Congo batika bango. Ah. Yango kopesa yango bakombata bakanda te. Ah. Po bala maison bamona nde peut-être omona lemba. Jomo alemba ba ah okotela biso. Ok. Yaka bongo. Boyo olakisa poto liti. Est-ce biso tozali liti ekoyeba poto? Vraiment. Ok, papa. Nzoka deja ye moko Nzambe asali nga na yo. Nzoka contredira Nzambe. Toza problème na ye nde. Ah, bongo kombo ntango na bakombo ya bato na kati. Nalobi na boye. Mwasi na ye kingai. Nalobi boye. To apporter Yo wana explique yo ya ko porter ya na nzoto aporter mutu plainte. Plainte ya liboso mpo ngai. Yo Nzambe asali yo mwasi, yo okomi mobali. Omibengi mpe kombo vie nzoka. Péché pardonnable, pede Nzambe akota lola te. Omoni lesbienne, po Nzambe asalaki yo mwasi, okonteli Nzambe oyo asali yo, okomi mobali. So bongo ngai moto ya mokili. Po boyanga, wana raison aboyanga. So ngai ye aza na problème ya Nzambe. Po ngai nakota na nga peut-être lola. Bongo ye moto akotela Nzambe. Omela ye nzoka kwani. Po ye mwa mibenga vie. Mais kombo ne Christine, alongola ngo, omwa mene nzoka ndenge. Est-ce que yo benga Christine? Donc c'est-à-dire akotela Nzambe. So ngai na ye. Ah, kayo na nzoka. Tala etandami ya kisi nzoka. Ok. Tala etandami na ye. Yo popota ngai. Eh. Nabi odima nzala. Boza na poto benga benga mutu na yo wana bozalaka na bango na poto. Benga ye matoi, yebisa ye. Papi eza motema mabe koleka na ye. Elise Bokota. Oh. Nabi Odile. Benga kisi nzoka kuna ye bozalaka na poto. Naza motema mabe koleka na ye. Ngai mutu nazo servi bolingo na bango na Raissa Vambili ya journaliste. Na ndako na nga azoya epa na nga a na matete. Epa wana okutela omoni na, na terrain Tchobo. Avenue ya Banunu. Chaque tongo bata mutu boyo wa vampire azwa ta munene wa film. Oyo nani lisusu? Ba te eza te bato bakanisa lokola Katia Bunda na biwa wa Angela Tipi. Na biye te. Okisi lelo oye mpe ake kotanga kombo nanga moninga nongaka nga bela moninga kisi nzoka. Esa ko porter bino pe plainte bosangani na kombo na ye koma bokotanga na télévision ke azalaki mwasi ya kisi nzoka. Ngai moko nayoki kobongisa bango libala epa Rachel Modifa na omoni na bon marché esi ekoma lelo alimentation bobenga nini na bon marché alimentation est-ce que avant kota veni ya Walesa alimentation bana mopandi batia na bapizza te oleli sheta oyo balobaka ya mama Olive. Ah, ok, ok, place wana. Mais ezalaki nde ezalaki restaurant Rachel Molifa oyo na boa forme de double passable diplomatique. Ngam nabengi Rachel tofandi na ye kisi nyo auti ofuta asombeli nga pantalon, asombeli ngai montre, asombeli nga biloko basenti. Nabongisa libala, nabongisa libala bato lokola baza mwasi na mobali, nzoka basi na basi. Bongo Raissa nde aza na yebi te makambo na mabe. Avant Raissa ayo olinga o Jidol, oyo ayebisa JB, oyo ntango JB Jidol abimi na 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 fréquence ça. Nde sika kola linga pecho na pese pasi. Ye ye Raissa bitumba oyo ya kisi nyo babunda na leki ya gouverneur na biso ya Kananga oyo banda benga Teza Mapuku leki na ye oyo Chico Mapuku asala lelo dumi bakende kuna kota Jules Passery kota bakende banini ezali ya nani leki ya gouverneur Chico Mapuku akufa ti wana masalanga ti bonga yo asala moninga na nga ezalaka okanga nga oza moninga na ye eya mbala tuka koloba biloko moko te ogangele ozo azwi bakanda. Papi le Prince, non, c'est kanda no ya makasi to balingi kokangisa bandi. Oyo bakekasi akozala opportunité. Non, otangi kombo na ye na télévision lelo. Aza nani? Lelo komi otangi kombo ya mutu boye ba interpeller. Tinda yake ba interpeller nga kasi. Tinda akende kasi nga na moninga na ye. Na mobali ya zwa na ye moko. Na minano ba preuve na nde baya obondela nga baya na ndako na nga nalali. Sete bobetelaka vote terrain wana na bayebi te wana sikoyo kisi nyo batopesa ye rav kate basoni eco bakufa combien de fois nga na sukwa mpona bona libala ya kiti oyo bona Raissa nga napesa ye Jido. Jido aza mpi mama ngai eza bapasse yokoa na vie na yo. Jido mpe aza na vie na ye lelo deja boboti bwana bana nabeta masolo ya passe na Jido bayesa bino. Nanga apesa ye pasi wana Raisa osala na Afrika TV. Yo okongana na bana na mike mike wana ngai moninga bao. Ah, Papi le Prince, omoni omati. Ngala zela. Omati makasi. Ngai soko. Tala mwa moke. Tala soko. Ba petio no zo mwe tonga na mwe tonga na za porte pas wera. Ozo comprendre? To na ye Michel Kalema. Okay. Ozo comprendre? Na ye émission ya Hélène Kalema. Yeba nani oyo bobengaka nani ah, mwana mwasi oyo babala na René Makondele yani Ariette Kajima aza mutu oyo janaso biro ya Hélène Kalema Hélène asimbisaki saki oh. Batiki na porte to biso toyaka okoma bako bakombo ya bato bakota mais lelo akoboya Hélène Kalema biso toyebi ntango wana aya michel pa Paulin Mukendi Blaise Wanga ndeko na ye wana oa journaliste ndeko ya Blaise Wanga journaliste wana aza mutu batiaki na porte aza biro batindaka ye epai ya nani Popol Mukelege Mupasula yeka lobi lobi ya ye Mupasula balataka na tv Papa Mukelenge donc biro na ye na lelo bakoboya na biso toyebi na nde omoni oyo aza boye oyo aza boye donc baoki bana otanga na ndako andenge nga bana télévision tanga na osamba na papa se na 2002 oma ata niveau te bato ozotanga neti Raisa na vanda na ndako peut-être aza anguluma ngai na lekadi na tv nete sokoba so nango oza moninga na ye so bakanda so nazwi na aplike yango oma te nakoyela bino mabe. Voilà, merci beaucoup. Ntango tobeti masolo yango tomoni yo mati mwa mingi nayebi te mpo na Pi Roger okoki koloba nini yo Pi Roger acede na ye Pi Roger abi akomi ne maître abimisi na basecret mosusu mais bien kaka mpo alobi Werrason aka na kisi balivre. Nasepeli en tout cas Pi Roger, en tout cas oyo osali mpo na Vincent, coup de chapeau. Ata nandimi tata ndake mingi osika nandimi tata CG Vincent oconfirme ya mutini oyo te tikali baluka bato na bazosambela bango bakosambela bango te mais Pi ozobomi eloko moko grecomen aperda asuti te yo olobaka yo odémissionne moto aluka yo. Aya moto nyonso ana posa na ye signature ya Vincent na biso ebikaka biso moko nga bato babi papier mpa batiki ye mpena boye bato batongi nga me ngai navandi awa talo Vincent na confirme na okenda ye aconfirme ke Paris na yo aconfirme c'est-à-dire bato bakanisa bato bayani aye papier mpa longwa na yo oyo amema su te ye moto abomeli yo nzela mais navandi na confiance nanga yo oza koloba bongo te yo agré comene owuta mpena depuis na ndenge ya pesole totrahiraka courant te obebisi na mawa misien na bavi na bango abeti wana ya bango bakende na kosambela motu te mpona komona kanda po bato yango osambele nga navandi navandi mpe na roi David aye mokuse mo boye ake poto liboso na ovandi mpe na boye miande so aye akutanga nazwi bakanda nazwi na pesa saka na bango mpo yanga nakodefendre mokolo baloba mabe ya Kakol baloba Igo Sente mpo nayebi Kakol na social nde avanda na bato nayebi Igo Sente bakosaka ye pourquoi bamission ba bafinaka bango ntango bayaka vento na tina baovanda na ndako ya na ndako bakobino mondibo so tuna bawenza ya kitambo bayeba ye et surtout mama mwa esika te Robino asombaka bien mais akakolaka babakisa matabisi ebele c'est-à-dire bazotinda bango oyo lelo nani linda bi lelo shilo alingi alia makoso oyo banda wa bato po batinda bongo Fabrikati nde avanda nayebi kavanda epa kakol kakol atinda ye nabi bazwi ye bazwi na bazwi na déplique Vincent abi te bapeto bazopromettre baki ovanda epa na yo so yo ovanda epa bato olia olala ofili so mwasi ya moto avandosani kende osomba bango ti bakenda bango wana po bakomi yo baleader na banzela to bawenzi bayi bango bandala eyebi bango na bawenzi wana kitambo eyebi bango. Salaka na bwana histoire de santé. Toana otanga ba babi histoire c'est une cinquième de ce pays du passé. Eyebani ata omi leader me batinda ndima et puis bana na ya kakol ba mitema mabe bana so balamuki baza ba caprice na bango. Yo Shilo merveille non papa moi je vais ma batine quel boudin. Atali ba boudin soso de Paris soso de Paris po okende ti alimentation koma otinda nani sibatale topiki yana bakobenga wana baza baza te na autorisation teke bakobenga oyo baza mpe na numero 20 te 20 eza ntina nde bokwane paka soki kaka Shilo merveille surtout kano nde abotami na bakapusi baoyo baye siko mikolo soki akanda na vandi bo abi non papa je veux au moins eza ebele tosomba basomba batinda bango baboya te bakomi ba leader eza vie ya moto yaka na bapasse na yango na bango na tv te kako omoni Robino Deplick Fabrigas baboya na tv te batindama fort epa Linda na façon moto ondima te na bovanda ndako ya bolia mpe na ndako bolia mpe na banini te. Ah mais sikoyo mpona Pi Roger nayebi te okoloba nini ndenge ye moko ase decide aye annonce yango na television. Pi Roger faut koyeba ba biloko mosusu Pi faut oloba. So Pi Roger akomona biloko. Te naye comprendre te eza biloko te. Boni. Nga naye ko comprendre yango. Yango moi tofanda na biso boye natala bana ba pointine na ba beme. Poso moto akomi poto surtout akei na taba hiver eye. Mantu moto be. Pi Roger mwana mboka ye yango wana. Papa l'esprit. Papa l'esprit. Camarade ya MD de biso nayebisi yo na bible ku nzambe aolakisa bino bokanisake boyoka oyo babi epite selon Jean eza Jean eza nzambe te selon Matthieu yo yango te yo obakani le propos tenu na l'émission s'engage l'orateur nga oloba eza yo te obakani bopi oza na eloko nini ya kosala epai ayebi ke vo motema mabe so na nabakisa tete obaluseli ye ayebi awaki na maison mpe bayebi ke naza vrai motema mabe me nayebisa masa na nga ke atalaka babiloko mosusu ayebi esika towuti ya banda maison mais depuis manzaka mankoi akei opération dragon lelo porte parole asinte ya tutu atala makambo mpe na bien na ye kaka mpo asauvegarde mpe nsoni comme asauvegarde wana kipi ye te moto oyo aboyaki vie nde naoya mpo na bamisa etali nga te mpo naza mwana misala bango te bamiluka bato ya bango bakokotela bango. Voilà, Papy le Prince, toyebi ke Werrason na Papa JB Mpiana baza batu moko pena bara boye. Mais bino ba porte parole boye po bokota na kati kati bokabola bango eza pona nini? Tomoni awa Piro nani oyo Roger Ngandu alekaki pona koloba Werrason alingi atiela JB Mpiana poison. Nayebi te. Roger Ngandu aza mutu moko batu bayebi na Kisasa c'est un c'est un porte parole moko aza respecte alobaka français. Yango nayebi biso mama Pi Roger nayebi ke naye ko comprendre bayebisaki nga soki moto akomi na poto surtout na ntango ya hiver moto akoze malili yango ebebisa bon nayebi natuna yo eza bien na lile ya wuli pesemi ndimalela donc na poto soki moto ayeba lile ebebisa bato mitu oyo roger na moto ya mayele moto ebebi kayeleso moto ebebi na poto po azwa nini epa papa chéri po azwa nini po azwa nini po azwa nini po eloko nini papa chéri akocontribue na vie ya wera orani biso touti obeta garena mama beti wapi bango bato bakufa biso tobeta garena soki bato oyo aza na bakoli kuna bibembe soki tobeta gare sikoyo po azwa nini po boweya succès po succès toleki ye nango yaya kombe banda wera na jibe kala nalobi kanaka na kwa komba ebanda kala bato bayebi yango ke ata film ya yesu esila komba ale forman esila bayebi komba papa chenel rwanda fe banda kala na suka bayebi ke champion se wera. Wera aza na ba image, soki tovandi totali Ferre babi auti epa Wera, toza soki tovandi totali Héritier auti epa Wera, totali Fabricas auti epa Wera, Robino auti epa Wera, Bila auti, soki tokomi mpe na bakoko nani, Bila File koko ya Wera, Ibrator koko ya Wera, Patrick Beckham. Donc koma bomona deja tobeta kala, toyaki so eloko nini toprouve po bokocompare Wera soba na Papa Chic. Comparaison eza te, ezalaka ke baza ba meilleur ami, bawuti mosika, babunda ensemble, Nzambe apesi grâce, babongi, bazwi bambongo ebele. Mais bino mo boyebi soki toye na combat toza na bango te. Sikoyo yo obeta sikoyo lisolo ke Wera akotiela ye po azwa nini? Le porte-parole officiel ya Papa Chic. Yango na biso moto ebebi na bona finga ye po mikolo na bo bombi na yo moso otali ye bien. Abeli mutu. Soki otali ye bien je na na bandeko yo papi nga mutu na ngai. Mutu awanga na Ozias nani Oceane mwana Papa Chéri. Ah d'abord soki te forme otie nga tout fait mongol soki tokende oswele ozali kaka besoin finga ye tokolanda makambo ya bato bongo koma koloba bino vento le pena azwa mpo aza kotyela Papa Chéri na ide nini? Abengaki ye. Abengaki na nini? Ye moko ngai mo papi le patio na ye pa Papa Chéri batiaka mosika. Ntango mosala esa bino ke nakenda concert Papa Chéri na Grand Hotel, na ntango bapesanga $300, telefone na ngai oyo autorisation na mboka Papa Chéri. Sikoyo ntango bango batelemaki, ntango biso telema Papa Chéri, tuna mpi Roger, benga mpi Roger, osolaka na ye koza nimero na ye. Bayebisa ye Roger bakoki otema kuna na osola bapapi le point. Ntango tosola bango matu bazala kuna, akopusana mpe te. Ntango nga nake kosola na Wata osanti mpe soki mpe mabe kei loman, soki tokeye eza wapesa, soki tokei epa Héritier nde mpe ozotalisa bino na tozwa moko epa Héritier. Ntango na oswani misaka moko tapusanaki, ntango na oswani Papa Chéri, ata Roger ngo batiaki mosika. Mais bon, Roger Ngando aoluka nini? Wera na JB bakabwana kaka libela to ndenge? Bakindoki mosusu eyaka eza bamvutima. Nayebi aza moto ya mayele, vie na nga, nga na analemba ya na salongo, nayebi vie wana aza très intelligent na niveau wana, azoyeba te te kanua nati mpasi, ayebi ke na motema mabe ebi soki bakisi suku nasanga ye oyo mabe ntango odima. Donc c'est-à-dire comme tolingi da bolingo, tozwa Papa Chéri, toyebi nde bayo bazala bango na. Et puis oloba au moment oyo Papa Chéri aza na matanga, aya pasi oyo Papa Chéri, on fait pas la fête quand ça bouge chez les voisins. Moto aza na matanga, mozoya koti bafinga ye. Est ce que olingi Papa Chéri mosala topesa biso mosala raison? Si mosala totumba bango yango, mosala c'est un guerrier, mosala mosaka. Nazopesa, nakoyebisa bamasaka bokoya bango États-Unis, Peri Mosengo, Keni Mosengo, nakoyebisa grand frère na bango Titi Mosala na Canada, bakobenga yo bamerlekas bosupe mosala. Mosala na raison, koma yo kobima na moment oyo ozomona ke Papa Chéri aza na pasi. Biso tutu wana ata po tosouhaite bamekoni, tofortifie Papa Chéri, mais yo ozoluka guerre. Guerre oluka na bato baleki yo na koloba neti mosa. Ese ojebi nga mpe akoloba nanga, nga mpe nanga naloba. Roger mpe avandi boye, nga mpe nalobi, ye mpe alobi, Saka avandi boye, ese Roger olobi nayebi te soki omali ya bakindoki. Mpo dilabi na koloba na nga te po ere yango Papa Chéri aa na matanga, poso tobi tozela matanga. Ntango ekosila, ntango ekosila, eza tobombeli mutu likambo te. Papa Chéri eleki. Alobi on fait pas la fête quand ça bouge chez les voisins. Pour le moment tokoki kosepela na feti te ntango eza suwe pane, mais ntango ekovide tokoya ti bakoningi babi teke papi alobi te. Bamaiki mosisi na bafridisi bale mutaga ba PDG bayebi nga nalobi te, baprésident Mbila kolo na nalobi te, mais bayebi nga na rata likambo te, mais nabombi kaka ko po toza mata. Et puis lobi nde esalaki nini? Tozalaki leloko apesi na bambeko ya mongol mo na développe ya na nsima. Voilà, développe ya nsima. Je pense que toshite na biso, nayebi te. Papi le Prince, tomoni awa ozali na matanga, Héritier Watana bapesi yo $500 ya contribution ya matanga mpo na ye. Nayebi te komi na raison ndeni. Nazomba te bapi oza mituna bango so ezo ekende wapi. Sikoyo eloko moko mpe nazo comprendre te mama. Zela, nga nakenda, nga nakenda epa papa chéri, apesa nga 300 $. Mais natala lobi nango na bémission, Mosaka azoloba Papi le Prince akendaki epai ya papa chéri na ntongo, bapesi 300. Ye na États-Unis natuna, ayeba nde c'est que ye déjà bayaka tout autour ya baleader bamatete neti mbongo napi ozoba eza ya solo. Nazwaki 500 $. Je confirme avec bowate mpana nazwa yango ya bamili kutu. Wata, nga nazwa bambongo ebele na pio jayebi na bato basai pa wata, bayebi ke nga na wata eza lokola makila. Okoloba mabe ya wata te mpona kobeba. Nabenga l'homme de Kasa toujours de rang, l'homme qui se rise à son origine, le multimilliardaire wa l'université et puis le mission présidentielle. Nazwa bambongo sikoyo, nalingi nayeba parce que ntongo na ye, ntango wata abengi nga ya tala mone na bani bana, moto azali te. To na koti wata bi aozela biro na ye, Gigi Arabe atindaki kozwa mbongo. Surtout bouteillage elekaki makasi. Akoti, apesi nani, wata mbongo. Wata abimi, abengi Papi le Prince, yaka. Yo moko. Totemi na couloir na Gigi Arabe. Ayesi Gigi, pesanga 5 papier, 5 papier ya bengo bapapier. Gigi abimisi 105. Ale Prince oyo mwa yoyebi kaka oyo tozala ovanda na ba zombwana. Donc ezali moto akoloba po eza Gigi, mais nandimi te na comportement ya Gigi ou bien chauffeur ya héritier babenga ye yango nde nayebeli bango bakoloba te. Siko banani oyo babimisi makambo wana mpona kojuger mpe wata te, mpo wata kobetela yango jamais. Pi Piroger yo namoni ke bato bazala bapere baleader, baza bato moko. Moto oyo apesaki 500 na 5 papier nde moto abeti lisolo libanda. Ezoyebana te ko nani akoki koyeba mpo mama mbongo wana koboya te. Wana mpe parité, moto ayebi biso tu na orchestre tozwa moi mpe bato bayebi yango. Ozomwana po wata ventoni, moto asala ye azala bongo ye na towana droit olia yango. Motu moko te na orchestre ayebi soki azwa mbongo arité te. Bakende akozwa na bango bawangana, mais ngai naloba yango ya vérité mpo oyo akowangana te, po eza lisumu ozwaki mowangani. Mais ngai nazoloba officiellement mpo héritier sengisango moke, ngai nazwa bamille. Ngai misu na ngai oyo héritier akotanga ti hôpital, héritier asombelaka na lunette. Ngai te, tocomprendre. Ayepo ayebisanga boye, asambelaka Nzambe Wera azalaka envie mpo ya kunda Wera abi oyo asala mpo na ye comme oyo aza na mbongo leke ana eloko azongisa te mpo baninga tovandi. Wata moto aloba na nga, abi nga nasambela ngamu na kokunda Wera oyo azala. Ye azala kaka vie po ye moto akokunda. Po ye mpe fasi abi Wera oyo asala mpo na ye na Wera leki na mbongo. So okopesa Wera pantalon, Wera bapantalon so baya cher, okopesa montre, bamontre ya Wera cher, mbongo opesa Wera aleki yo nango ya mbongo. Ataka bi arécompense ata bolama mpe na biso bato toza bandeko na ye, po héritier ayebisaka na apriaka mpo na ventio. Donc bambongo kutu biloko tie 500, nga nazwa bambongo eleki na ba 500 na Piroger mo ayebi yango. Ngam nakota Piroger na cope ya conseil ya salle de martyr. Héritier abenga nga boye, abi na obeta stade, mais omoni bureau na ye ya communication ye pese te koleka nga. Alingi nga na pese, mais ya na baporte baya na badali mona baba Francis Libaya na mpo bakobenga moto auti libanda. C'est que héritier aza na confiance yanga, yango nga na devoir héritier bolamu ya kitoko makasi. Nakowangana te na soki 500 ya Piroger na Piroger mpesa biso nani abetelaki nde lisolo. Piroger, mwana mboka, tokoluka yo obetela biso lisolo yango. Omoni ngai, omoni nabosa ndenge business visa tuku ema bonelanga ya nike kuba bonelanga ya budol bika bonelanga ya toza moto abonelanga ya lidenza abonelanga pdg mabonelanga. Mais soki olobi nanga moto ayebisaki yo te, yo totala ya deuxième ekoma baproblème. Voilà, Kalamine Bokutana mpe na Paris. Merci beaucoup. Le célèbre colonel Freddy Lumbwenadio, ya yo yango wana. Merci beaucoup na bandeko nyonso boza scotché, branché awa na chaîne na bino, chaîne d'actualité, avis du public. Bo s'abonner massivement, bo commenter, bo liker, bo partager. Merci beaucoup à notre papa, papa d'amour, papa Didier. Didier Masuki, mobali Bana no mpe fo bazonga te. Je pense que tosite na biso awa bambote na wana banani. En tout cas, bana to maison mère, merci na bino. En tout cas, comprendre bana bauti école, tout ça, tosigné. Voilà. Bana bazwi. Donc deux fois te na minute oyo, bato balinga ya le roi de Poisa na orchestre mobimba, chaque mardi, mercredi, jeudi toza bona. Na biso mikolo toza na baretour, touta le retour du roi ya poto na arena, te le retour de Werason na kati ya Kimpwanza British. Mardi ezalaka journée topesaka bino le roi de apesaka na bana basi, ezala bafemme de double passeport diplomatique, Rachel Molifa, Baléonce Bonga. Mais mercredi, jeudi nde ezalaka répétition oyo eza ordinaire, oyo bato le roi de France sololaka vraiment na public na ye. Mais entre temps, le 27, le 28 na le 29 juin, oza bongo na Couloir Café na Belgique mpona festival mo eza wana ya monene. Après yango, déjà na mois ya octobre, toza bongo na kati ya Adidas Arena oyo le roi de France bino deuxième mi-temps. Bana Braza, semaine oyo tozala kuna. Na Brazzaville. Na Brazzaville. Ngango efalaki lelo tellement toza na férié ya papa na biso Kimbangu, nzela eza te, traversation eza te. Yango moi peut-être nakokoma Brazzaville lobi, nakuta na ba petite sœur nanga, bamatida, bachikabel, ba beau farmel. Donc nazoya na déjà babikota service, tozala na bino là. Na profité directement l'occasion na remercier mon grand frère Popo na Paris, archevêque Ben Le Bobo, na remercier honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy. Merci beaucoup à les célèbres Freddy Lumbuenadio, merci beaucoup à Simon Bidi, merci Empereur José Carlito, merci na bandeko nyonso boza scotché, branché. Bandeko bolingaka biso, bosabonner massivement na chaîne oyo, bocommenter, bolike, bopartager. Avis du public, merci beaucoup à notre papa Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Soki Nzambe azongi te, tomona na mbala ya nsima. Bye.